apostolo tokende kopalanganisa sango na mokili mobimba koyebisa bato ke bokonzi na likolo esili kobelema tobongola mitema pe tomilengela bokobandola biso awa chaque samedi kobanda 17h tikokoma 18h et rediffusion nango ekobanda kosalema chaque dimanche de 7h tikokoma 8h bokolanda mosali ya Nzambe apôtre Stéphane Joko Sandalaka Motondeli le coq révélateur on s'appelle Assemblée de l'unité spirituelle chrétienne et prédicateur public que le Dieu du ciel, le Dieu de la Bible, créateur de toutes choses, soit votre partage dans le nom de Jésus-Christ notre roi. Nous vous disons Amen, Amen, Amen. Tulu ekoti na mboka ozali lelo eleve ezali Nzambe moto akopesaka elevation okomi lelo na mbongo yebaka Nzambe moto akopesaka bamoyen omati lelo avion ezali Nzambe moto akopesaka bavoyen. Ok, merci. Bien-aimés dans le Seigneur, balingami bandimi bana na Nzambe, ba Kristo baso ba yebazui makoki tongolu, ba yebazui konzo ya bozali liboso ya ba etando na bango. Na poko lelo pote balanda le Phare TV, tokuta ina bino na emission na biso kitoko, oyo tokuta na kana bino mikolo nyonso ya poso, kobanda 17h tiko koma 18h, kombo ya emission na biso le royaume de Dieu d'abord. Liboso na nyonso esengeli na biso koluka bokonzi na Nzambe epai nyonso zwami pona kolanda biso tikete ngolu pe mawa bolingo ya mokonzi na biso Yesu Kristo boza na bino baso bisika bozwami pona kolanda biso molingami tango Nzambe azobakisela biso mokolo moko na vie azobakisela biso inere ya kovivre eza deja loko ya motu esengeli topesa ye matondi parce que mokolo lelo biso tokomi na tango oyo ebele tolamukaki na bango na tongo kaka na tango tozoloba vi na bango eza esu na santé normale te mais soki ngano tozwi makoki ya komona ngonga oyo nzoto kolongonu mabota na biso eza na kimia tika Nzambe wana topesa ye lokumu parce que kotika na bomoi na nzoto makasi pe libota koza na kimia yango eza mbongo toza na yango te yango eza mituka totie na kati ya mapango te yango eza ba diplôme na biso te mais ngolu pe mawa ya Nzambe nde kwe likolo na biso yango totikali na nzoto makasi bisika biso bie biso tozwami tolobi na bino boyoki bolamu tokobanda emission na biso tokobondela tout d'abord kotika liloba yango na maboko na Nzambe mayele ya bomoto te kamba biso makomi masanto elobi c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu tikanga ina limwa Nzambe mokonde mimonisa soki kolo akoloba bato ebele milimo na bango ekozwa kimia soki akoloba ba problème ya bato ekozwa solution soki Nzambe akoloba maladi ya bato ebele ekobikisama parce que Bible lobi dans leur détresse ils crièrent à l'Éternel et la seule chose que l'Éternel envoya pour les sauver c'était sa parole et pas yozwami ngana sambeli mosantu Nzambe ya Bible na kombo na Yesu Kristo salingolu nazala motei na etando ya poko lelo pote na loba na kombo na yo makambo na lingina lobe eza makambo ya libota na ngai te eza makambo na tanga na kelasi te eza molimo yo kitisaki mokolo ya Pentecote pa ya bapostolo na yo yango ekiteli biso pe na tango oyo poto kwa kotelema kosakola sango malamu ya bokonzi ya likolo monoko ezala ya ngai me maloba eute pai na yo soki yo Nzambe okolata ngai oyo na koloba Nzambe epesa kimia epesa solution na ba problème et guérir maladie ya bato et bundisa ba obstacle nyonso bato bazo vivre na vie na bango et buka ba limitation et benga na milimo nyonso ya mabe parce que liloba na ye peut te rendre biso libre petozala affranchi zwana yo lokumu pe kembo poete za ya yo bato nyonso bazwami liboso ya tando pona kolanda tika maloba yango
etouche mitema na bango pe bapusa na pembeni na bokonzi no parce que lobi bayo nyonso bakoye pai na yo okobwaka moko libanda te na lokumu na kembo tozongiseli yo nga na sambeli na kombo na Yesu Kristo tolobi amen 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 tika kolonzambe apambola bino boyoki bolamu. Merci bien-aimé. To kutana kanabino émission na biso le royaume de Dieu d'abord. Nalobaka na bana na Nzambe mokonzi na biso Yesu Kristo ayebisaki biso eloko eza essentiel. Eloko eza priorité na vie. Ata lelo tozotungisa makoluka mabala mabota mibembo mituka tozotonga tozobalisa tozovoyager tozowela ba promotion na misala eza nango mabete parce que mokili tovandi ezosenga totonga tolata tomela tobala tobalisa mais yango te eloko eza priorité oyo mokonzi Yesu ayebisaki biso yenda lobaki na biso alobi bomitungisa te soki bokolia nini soki bokomela nini pe bokolata nini na se abakisi alobi Zambi makambo oyo nyonso bapakano nde bato bakolukaka yango me bino bana na Nzambe tata na bino na likolo ayebi ke boza besoin ya kolia ayebi ke boza besoin ya kolata ayebi ke boza besoin ya komela ayebi ke boza besoin ya mituka ya mapango ya ba voyage ya mabala ya biloko nyonso me ya yaki koyebisa biso eloko eza priorité na vie nde yaki koloba na mokanda na Matthieu na chapitre 6 na verset na biso 33 alobi cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Boluka kande liboso bokonzi na Nzambe pe boyenge bene na ye biloko nyonso ya mokili tozobomana na yango ekotikala kopesa mela biso na sima ndenge mokonzi na biso Yesu Kristo auti koloba na biso. Mais lelo tozomona lelo bato ebele tokamati bokonzi na Nzambe totia yango à l'écart biso tozo précipité nano kowelela biloko mabala mabota mibembo mituka ba promotion mapango biso tozi bokonzi na Nzambe tokei ko coincer yango totie priorité na makambo mosusu. Bien aimé, Nzambe ya Bible azaka Nzambe ya ordre, Nzambe ya Bible aza Nzambe ya ba principe eloko na eloko esengeli tia manesika na yango pona Nzambe alobi biso bana na ye eloko liboso tokotia priorité eza royaume na ye. Tango Yesu azoloba tolukaka liboso royaume ya Nzambe alingi koyebisa biso tolukaka liboso une bonne relation avec le créateur. Tolukaka liboso kosala volonté ya maloba ya Nzambe na bomoi na biso. Tolukaka liboso kotambusa vie na biso ndenge mibeko na Nzambe sengi. Soki tokotia mibeko na Nzambe priorité totosi Nzambe tobangi Nzambe toyebi kotambola sembo ndenge maloba na Nzambe zo senga bien aimé Nzambe ko faciliter biso makambo ebele biloko ebele lié toluka na makasi mais ya ko fungola biso ba couloir facilement pe tokokoma na possession ya ba besoin nyonso oyo biso toza nango. Mais lokola tozwi Nzambe totie ye pembeni tolobi toluka na ndenge na biso tala ndenge tozo potana tala ndenge tozo bunda tala ndenge tozo nyokwama or que kolo alobi na biso bien soki bokoluka liboso bokonzi na Nzambe oyo nyonso etikali ekopesa mela bino nasima. Merci. L'idée na biso ya mokolo lelo tokoyekola teme nango ezali ne vous conformez pas au siècle présent. Bon meka kolanda te makambo ya ekeke oyo. Ne vous conformez pas au siècle présent. Ne teme na biso tokoyekola na mokolo ya lelo. Tomeki kotunda na suteme ya liboso qui nous a donné cette recommandation. Nani angwa pesi biso ekebiseli wana. Tokoya kotuna suteme ya mibale à qui la recommandation a été donnée. Ekebiseli wana mosakoli azopesa yango epai ya nani? Suteme ya misato tokoyekola siècle nini yango bazoyebisa biso to se conformer na yango te. Gloire au Seigneur. Balinga bibandi mibana na Nzambe tozali bato ya liboso ya kobika na se na moi te tozaba kitani ya bato moko bazalaki liboso na biso ba siècle passé oyo biso toye mikolo ya kotanga na se na moi. Alors bato oyo bavivaki liboso na biso biso pe tozaba sambela liboso te ezana bato basambelaki pe liboso na biso et surtout biso na siècle na biso toza déjà na chemin tracé.
biso tozana exemple ya bato moko bavivaki liboso na biso batambolaki bamonaki bikamo ya nzambe pe bakomeli biso buku moko oyo esengeli to se référer na yango soki toko se comporter conformément na baligne oyo bazolakisa biso totambola nde biso tokomona bolamu na se ya mokili oyo liteya na biso ya pokwa lelo moto azopesa biso yango eza mosakoli Paul azopesa biso liteya oyo na chapitre na biso 12 ya livre des Romains na verset 1 tokokoma ti na verset na biso 2 na lobi épître de Paul aux Romains chapitre 12 et nous allons lire le verset 1 jusqu'au verset 2. La Bible dit ceci: je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Je vais relire ce chapitre. Épître de Paul aux Romains, chapitre 12. Nous lisons les versets 1 jusqu'au verset 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Gloire au Seigneur. Mosakoli Paul, motazo komela, ba Kristo ya mboka Roma. Azali kolendisa bango pe kobondisa bango. Alobi bandeko nazo bondela bino na ngolu. Oyo ezwami na kati ya mokonzi na biso Yesu Kristo, bokaba nzoto na bino lokola likabo epai ya Nzambe, ezala lokola mbeka ya motuya. Oyo esepeli, oyo ekoki na Nzambe kosepela na yango. Alobi bomeka komibalanisa te na makambo ya ekeke oyo. Me bosala effort ya koluka kokolisa mayele na bino pe boyeba mokano na Nzambe ezali nini oyo esengeli bino kosimba pe kosalela yango mokano na Nzambe eza malamu pe ebongi na bino kozwa. Balingami makambo tozoteya eza histoire te, parce que le Dieu de la Bible c'est le même Dieu. Au Hébreu 13:8 alobi, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Paul alobi nazo bonde la bino na ngolu na Yesu Kristo. Ete bokaba nzoto na bino lokola likabo to mbeka ya motuya epai na Nzambe. Bien-aimé, nzoto yo biso tolati eza eloko ya motuya Nzambe akelaki yango po te koma tempelo ya kovanda na ye Nzambe. Parce que soki tokoti na makomi masantu, Bible lobi Nzambe alokotaki putulu na mokili, pe asalaki nango elilingi ya moto, pe apemaki pema na bomoi kati na moto, de moto akomaki molimo na bomoi. Dieu créa l'homme de la poussière de la terre, et il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devait un être vivant. Nzoto yo biso tolati ekelama na importance. Importance ya liboso Nzambe akelaka yango po ete ezala evandelo na ye. Esika yo molimo na ye sengeli evanda. Pour la zoloba na mokanda moko na 1 Corinthiens chapitre 3 na verset 16. Alobi, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Abakisi alobi, quiconque détruit le temple de Dieu, Dieu aussi le détruira. Awa Paul azali ko exhorter ba Kristo ya mboka Rome. Azolo bana bango eloko ya liboso to libonza ya liboso to mbeka ya liboso to likabo ya liboso oye sengeli bino bokabela Nzambe, bokabele Nzambe nano nzoto na bino to bomoi na bino. Bien-aimé, nakoyi kopesa mbongo lokola mabonza,
Mais ce qui bomoinanga moko et ça la kamokano et maloba na nzambe te, Dieu n'a jamais été corrompu. L'offrande par excellence que Dieu nous demande, ce n'est pas tout d'abord de l'argent ou tout ce que nous allons offrir à l'église. Mais la première offrande que Dieu nous demande, c'est de lui offrir notre corps comme une offrande agréable. Bien aimé, awana zote ayona poko lelo. Oso kabela nzambe nzoto no lokola likabo. Parce que moto ya kabeli nzoto ne lokola likabo epai na nzambe akoki ko vandisa biloko ya bokeseni na kati ya nzoto wana te. Na nzoto wana okokuta kindoki te, okokuta via kindumba te, ya masanga te, ya bakisi te, ya baloge te, ya bamakambo ya mabe te, parce que bazolo banzambe azali mosantu, ndako ya vandi esengeli ezala pe mosantu. Bien aimé, nayebi kokendeke na yo église, nayebi ke obatisama, nayebi ke olia ka communion to eucharistia, nayebi ko sala ka ba jeûne, nayebi ko sala ka ba veille okendeke luzizilo mataka mangengenge, okendeke tendance, o sala ka ba sacrifice songolo, mais na pokwa lelo nazotu na yo. Est-ce que osi okabela nzambe mobimba ya nzoto no lokola mbeka? Parce que nzoto ya moto soki kabeli yango nzambe makolo na ye kokende lisusu te na ba démarche kolanda bandumba. Monoko na ye koloba lokuta lisusu te. Matoi ne koyoka lisusu matongi te, miso ne kosepela lisusu kotala makambo ezanga tina te. Bible zoloba na mokanda moko, tout ce que vous faites, faites-le à l'honneur du Seigneur. Naleki. L'ité na biso siko evandi, ne vous conformez pas au siècle présent. Tango bazolo banabiso to se conformer te na siècle présent. Siècle yango balingi baloba na biso yo pola zoloba. Eza siècle nini? Pola zoloba na biso 21e siècle te, to azoloba na biso 3e millénaire te, mais alinga yebisa biso to se conformer na système oyo bato bazobika mikolo yo te. Parce que lelo bato bazotambola lisusu sembo liboso ya nzambe te. Siècle oyo système tokomi nango totie matériel liboso ya nzambe. Cupidité komi ya koleka. Tout le monde alinga comme un milliardaire. Tout le monde alinga tonganda ko ya ba wi niveau. Tout le monde alingi ba yemba ye Congo mobimba Afrique pe monde ba ye ba ye. Tout le monde alingi basi nyonso kitoko ya mokili bakoma ya ye. Mibali nyonso mbongo bakoma mibali na ye. Tout le monde alingi soki azoluka vie ezokoka te, il suffit même à kota loge akoma na mbongo. Tango bazolo banabiso, ne vous conformez pas au siècle présent. De quel système ou bien de quel siècle Paul parle-t-il? Azolobe la siècle oyo tozo monate, mais azolobe la système oyo bato ba komo vivre nango. Ba vitesse oyo bato ba komi nango. Tout le monde a commis pressé na niveau moko, on dirait mokilezo kendo suka ndelobi. Tout le monde a commis na cupidité. On dirait ceux qui sont mis le pangote na lola ba koyamba ete. On dirait ceux qui a roulé na motukate na lola kokotate. On dirait ceux qui ont voyagé pototé, on dirait lola kokotate. Tango bazolo ba ne vous conformez pas au siècle présent. Et ça la makambo yo nzambe boyi, mais na mikolo to komi yango makambo komi bato bazo sala. C'est que le Seigneur nous a interdit de ne pas faire dans les siècles que nous sommes en train de vivre aujourd'hui, bato ba komi nde ko pratiquer yango. Na siècle na biso mibali ba komi kobala mibali. Basi ba komi kobala na mibali. Bato likolo ya mbongo bakomisi ba mama na bango basi na bango. Bato likolo ya mbongo bakomisi bana na bango baboti basi na bango. Bato likolo na mbongo bazoboma bana ya boti poza la moto ya mbongo. Bato likolo ya mbongo bazokotela baninga na butu baboma bato kaka po bandako na bango etonda biloko ya motuya, barule na ba voiture ya motuya, bamona ka bango na ba boîte de nuit, bazokabola ba mbongo, bayemba ka bango partout. Ne vous conformez pas au siècle présent, parce que nous ne sommes pas les premiers à vivre dans cette terre. Il y a eu des gens qui nous ont précédés et qui ont vécu avant nous, et quelle a été la suite de leur vie. La mort nous attend tous. Bato eliboso ba vivaki ava biso baza. Ndakisa nini tokoye kolepai na bango. Leso nini tokozepai na bango balekaki liboso. Bible ezola kesa biso nyonso.
Tango bazoloba ne vous conformez pas au siècle présent. Pour la zolinga ko yebisa biso bana ya Nzambe to meka kokota na système oyo mokili ezotambola te. Bato bakoma koloba soki okei na mboka moko okuti bato bazobina na gauche yoke bina na gauche te. Na kobina na gauche soki yango eza volonté ya Nzambe. Mais soki eza volonté ya Nzambe te na bina na gauche te. Na siècle otovandi basi ya mabala bazai sous fidèle na mibali te. Ba femme mariée na siècle ya lelo. Soki ba yebiso 100%, ya basi bazana mabala na koyiko yebiso tamusu 99%. Baza ba infidèle na kati ya mabala na bango. Pona nini? Siècle présent. Alingaza la page. Kabelo ya sika. Alingaza la page. Abakisa basuli ya milai. Alingaza la page. Akota kabisika songolo babenga epe mwasi ya kilo. Suka masola bando beta masola. Ngala la téléphone standard. Ngala kota kasimi nyoso. Tango zolo bakota kasimi nyoso, cela veut dire azane mwasi ya beta kalibanda. Na siècle présent, mibali bazai sous fidèle na basi na bangote. De mobali nyoso, oya zo sale sika ya mbongo. So kazala mwasi moko baninga bazo mona lokola zoba. Po babenga ye mobali aza la mode, il faut azala ba makango ebele, de babenge siko aza la mode, aza sikoyo à la page. Le siècle présent que Paul parle, ezala makambo wana tozobika na tango yo. Siècle présent, mwana mobali ozotobola mato imbala misato, ozana ostarete. Ba tatouage na nzoto. Bana basi ba tatouage na mabele, tatouage na mipende. Siècle présent, bato bazo kota na makambo yo ba yebite, po monika ka bato songolo basale loko songolo ngapena landa, mais soki ba yebisio mozindo ya makambo wana, eza ba pacte minene na ba alliance o esalema. Ne vous conformez pas au siècle présent. Siècle oyo Paul azoloba eza système, occultisme commis populaire. Tellement makambo komi pasi makasi ba difficulté za presque partout ma douceur beleza ya kokanga tellement passe ezole kabato ale ba fongoleli bato siko ba porte côté à loge soki mutamone zo simbate babando fongola initiation ekoma nango tina ba téléphone lelo ba initiation ya ba occultiste ezali ba application ezali, ba site ezali, au fongoli bazoye bisayo, pona kozwa argent facile, tala ba condition ko yiko remplir, poto koma na mbongo ya facilité. Bana na Nzambe tango ekoki to mikebisa. Bana na Nzambe tango ekoki to meka kozwa réflexion Bible lobi, to renouveler intelligence na biso. To yeba ko discerner ce qui est bon. Bien aimé, moi si oyo babali azaloko la propriété privée à mobali nae. Mais moi si on attend azotika li conjugal akendo vivre na mibali mosusu ya libanda mais azokota malédiction na kati ya couple nae. Mais na mboka na biso ezande à la mode. Bato bazoleisa bana na bango mbongo ya muyibi. Système o tozo vivre na 21e siècle, na siècle biso tozo vivre. Siècle ya ba détournement. Siècle ya ba cupidité. Siècle ya bato yanko. Bazolo ba monde yanko, monde akanai. Oh, monde ya Nzambe zala yanko. Monde ya Nzambe zala monde akanai. Monde ya Nzambe za monde ya amour, monde ya pardon, monde ya compassion, monde ya partage. Tala siècle o tozo vivre makambo ezo salema. Ne vous conformez pas au siècle présent. J'ai aimé ce verset. Bien-aimé, to répéter yango potozwa. Etenami balé. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Koko tate na kati ya buzoba, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Lorsque nous serons transformés par notre intelligence, nous allons maintenant discerner quelle est la volonté de Dieu. Bien aimé, ce qui est intelligence, il n'est qu'aux à la renouveler.
otikali borné, otikali ko vivre sikoyo na benga na conscience eza déjà ya kozika yoko banomona makambo nyonso ya mabe omona motazolo babo bao bazo sala pe bazanga batoneti nga bongo yango ne lifela ngo kozala nga moko to potana kaka di elinga kezala pas session na kozika nga moko mais lokola to kozala belé to kota kaka biso nyonso non. C'est lui qui est renouvelé dans son intelligence. À kolingosala makambo po bato nyonso basalite, mais ye koluka yeba quelle est la volonté de son créateur. Bato basi babwa ki volonté ensemble. Bato bakomi kosala oyo bango moko balingi selon volonté na bango, mais total la suite na biso côté tozo kende. Ata to komi na cupidité lokoso ya mbongo. Mbongo ngo to komema yango wapi? Et comment kata bato pe vie avant? Bambongo nyonso bato bakoti kozwango na système ya facilité eza pasi po osilisa mikolo nzambe tindaki yo na se na moya ekolia yo eyokata yo mikolo osisa bamvula na yo te toyoka bampaka na biso bayemba elenge ya mokili bima suki ya pembe osimbaka bakoko me litombani nazwa bomengo vina nge kendo katana na katikati parce que bomengo ngo nzambe moto apesanga te me nakendeki kosinye bapacte nakendeki kokota na alliance ya molili na régner certain ta moko babamona nga mfama number 1 mokonzi na bango yende kolombongo apesa tala te banque ya Congo yende banque mondiale mais suka ya masolo osembolami na libaya tokei kokota na se ya mabele mikolo nzambe atinda yo na yango okama yo moto tike bele ya mbongo me bao balia kabikedi batikali vivant pona nini ozaki pressé na vie. Nazo soit deuxième livre. Deuxième livre Paul Kagamoto komi et un livre il y a Éphésiens. Natangi Éphésiens chapitre 5. Il va nous parler quelque chose de bien dans verset 15 Kokomatine à 17. Il dit ceci au verset 15. Éphésiens chapitre 5 15e verset. Prenez donc garde de vous conduire avec circonception, non comme des insensés, mais comme des sages. Verset 16. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. 17. C'est pourquoi, ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Alléluia. Je répète, le livre d'Éphésiens, chapitre 5, nous lisons le verset 15 et jusqu'au verset 17. Prenez donc garde de vous conduire avec circonception, non comme des insensés, mais comme des sages. 16. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. 17. C'est pourquoi, ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Paul Azolo bana verset nabiso 15. Alobi, bon sala effort. Bon mekako se conduire lokola ba essence te. Cela veut dire botambu sabo mo inabino lokola ba zobate. Mais botambu sabo mo inabino lokola ba to ya mayel. Mokanda moko David alobi na psaume 14 verset 1 alobi, l'essence dit dans son cœur que Dieu n'existe pas. Tango bazolo ba essence eza bato ba beta katembe na nzambe. Eza bato ba kambaka vina bango ndenge moko bango balingi. Mais un message, Job alobi na chapitre 28 verset 28, alobi la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Donc celui qui est sage, c'est celui qui sait discerner le mal et le bien. Mais si l'apôtre Paul il est en train de nous conseiller de ne pas marcher comme les insensés, mais nous devons nous conduire comme des sages. Bien aimé, on a zoté, on a pourquoi les lots. On a moussa vino lokola zoba, to lokola muto mayel. Bien aimé muto mayel, les aba diplôme était, les aba licence était, les aba banque plus 8 était, les aba master était. Mais mayel selon Zambé, moto ya mayel devant Zambé, les aba moto ya yebi que moi si a moninga na kobima na yete. Mbongo à l'état na koki koyibate. Et l'autre ya moto na kozwa yango te. Donc un homme sage selon Dieu, c'est celui qui marche dans la crainte de Dieu, c'est celui qui sait discerner le mal et le bien, c'est celui-là qui est sage. Pour la lobby, tout meka ko comprendre, peut tout meka ko se conduire non comme ba insensé, mais tout se conduire lokola ba sage.
Abakisi alobi, rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Towele la tango, po toyebi mokolote. Bien aimé, na muyibi oyozo kenelango, soki liwe suyo lelo. Okene kolobe pa yanza medeni. Na kindumba yozo koba nango, soki nobi liwe suyo. Okende kozonga na sima po bongo la motema. Tango bazolo bato racheter le temps, cela veut dire, il faut to se débarrasser. Na makambo nyonso nzambe azo boya, po soki liwe kutibiso, écoute biso déjà tous après. Alobi na Matthieu chapitre 25 na verset 13. Alobi veillez car vous ne connaissez ni le temps ni le jour. Bien aimé na zote ya yo na poko lelo. Na yebi ke mboka na ngai bato bakoti na niveau moko ya motema monene ya bomengo ya mokili baza kutu na place ya kotia ata nzambe te. Awa pola lobi abakisi to se conduit lokola ba sage mais lokola ba insensé te. Alobi to sala effort to linga to yeba quelle est la volonté de Dieu. Bato bele ba yebi na bango volonté ya nzambe te. Volonté ya nzambe ezali moto nyonso ndimela Yesu Christ pe bongo la motema. La volonté de Dieu est que tout le monde croit au Seigneur Jésus-Christ et que tout le monde se répande. Parce que 1 Timothée chapitre 2 verset 3, Bible le dit, car la volonté de Dieu est que tout le monde soit sauvé et parvienne à la connaissance exacte de la vérité. Alors si la volonté de Dieu est que tout le monde soit sauvé, mais comment un homme peut être sauvé? La Bible dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Dieu n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour juger le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Volonté ya nzambe ezali biso nyonso to yamba Yesu Kristo pe to bongo la motema. Mais lelo likambo ko bongo la motema na ko yamba Yesu Kristo plupart ba congolais bati yango à l'écart. Bango volonté ya liboso na rouler na jeep amer. Na rouler na navigateur, kuti ke kuti master. Nga fona tambola na tchetche moko ya mystique. Fo bato ba mona nga na mobange na car. Fo bato ba mona nga eza mabete to tambola na bakar. Est-ce que nzambe pegisi mutu atambola bakar? Kutu ya zolo basoki boluki liboso bokonja likolo oyo nyonso etikali na kopesa bino yango. Bana na nzambe fo ba rouler na ba belle voiture. Bana nzambe fo ba vendre ba ndako ya kitoko. Bana nzambe fo ba zala bien habillé parce que le monde et tout ce qui se trouve dans le monde, c'est notre Père qui est le baron. Bomengo ya tata et mona na kepa ya banade. Bomengo ya nzambe fo biso moko bana na eto dondo na yango. Mais au lieu to luka liboso ko sala volonté ya nzambe, biso to weleli ko luka ba matériel, mais nzambe kolo biloko to bwa ke pembeni. Dans le 3e chapitre. 1 Jean chapitre 2 verset 15 jusqu'au verset 17. L'apôtre Jean va nous enseigner quelque chose du bien. Je dis bien 1 Jean chapitre 2 et nous allons prendre le verset 15 jusqu'au verset 17. La Bible dit ceci: n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. 16. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient point du Père, mais vient du monde. 17. Et le monde passe, et sa convoitise aussi, mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Alléluia. Gloire au Seigneur. Ne vous conformez pas au siècle présent. Awa siko na livre 1 Jean, na chapitre 2, na verset 15, et tu comme na verset na biso 17, awa Jean bandi ko énumérer biloko nini esengeli biso to boya poto kota na siècle wana te. Nde ye koloba awa, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Et le monde que l'apôtre Jean parle ici, ce n'est pas la terre. Tango zolo babo linga mokilité. Pe makambo kati na mokilité, zambi moto nyonso akolinga ka mokili, bolingo na nzambe za kati na ete. Mais biso to vandi wa na mokilité.
Mais nzambe zoboya biso to linga mokili. Mokili nzambe zoloba to linga te eza mabele te. To linga makambo ya mabe o eza na kati ya mokili te. To vandi na kati ya mokili Yesu alobaki na mokanda moko na Jean 17 na kanisi na ba verset 12 kokitati na ba 14 alobi na tiki bino na mokili meboza bayi mokili te. Donc cela veut dire toko vanda na Kinshasa mais toko za la même comportement na ba Kinois te. Ce qui ba Kinois bazo benga kilelo. Cela veut dire makambo ya mabe ngai mo Kristo na kokote na kilelo te na vandi na kati ya Kinshasa mais naza na rythme ya Kinshasa te. Jean lobi bolinga mokilite pe makambo kati na mokilite abakisi zambi bato nyonso bakolinga ka mokili bolingo na nzambe za kati na bangote bien mais soki olingi makambo ezo salema na mokili o nzambe boy cela veut dire yona bolingo na nzambe bosai nini bokabwani makambo yango eza nini totanga kasi alobi boy car tout ce qui est dans le monde abaniko détailler la convoitise de la chair ba posa ya nzoto bien aimé bato ebele bazalelo na se ya mabele soki bakundoli bango basekwa batuna bango eloko ekotsa bango na mabele avant eza ba convoitise de la chair bilulela ya posa ya nzoto yango zoka Paul zoloba na mokanda moko na Galate na chapitre na biso 5 na verset na biso 16 kokitati na 17 alobi marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Awaja zoloba, car tout ce qui est dans le monde, abandil boso koloba, les convoitises de la chair. Biloule la yanzoto. Moninga roule nga pena roule. Est-ce que bayebi so ke binomi bale foboso mbaba mi tuka periode moko? Moninga tonginga pe fona tonga. Bayebi sabino kotonga na bino fe landana. Nyoso tu aneza ba convoitise ba posa yanzoto. Biloule la ezo mema sikoyo bat anga fola bala mwasi moko ya metiola do tango na tie na palebo ya ta kure katani bote na sikoyo ezo pelisa sikoyo ndako eza bien est-ce que ozana makoki ya kobala metiola parce que basi wana basi ya ba dépense basi ya mbongo basi ya ngambo bali mwasi ya kitoko aza metiola yeba ke bato nyonso ya mbongo tango bazomona yeba kotia bapake. Bible lobi car tout ce qui est dans le monde, les convoitises de la chair, biloulela, posa ya nzoto, et kotisi batebele na se ya mabele, et kokata mikolo na yo avant, posa ya nzoto, moninga su promotion, ndeni ngala zozwa te, oh non, na kende pa ya courte joie, kuna natio na kote ya ba Congo, na pena zwa promotion, ah, les convoitises de la chair, ba posa ya nzoto oyo ndeko moko ayemba na lesi yo na latisi yo na saleli yo nyonso me na suka na yango opolino na se ya mabele otiki molimo ekende kosamba bien aimé keba na ba désir les convoitises de la chair meme biso basali ya nzambe banganga nzambe ononga la lingina koma na grande église lokola ye ngape fona sala ba chaîne ya radio na ba télévision ngape na koma renommée mondiale ah bien aimé moto na moto azana destiné na ye oye bongisama avant la fondation du monde soki okebi na convoitise ya nzoto te convoitise de la chair soki okebi na ngote même etumbelo tozote ya lelo bato basangisi bible na bichang baza ebele bato basangisi bible na occultiste baza bato basangisi bible na masolo ya molili baza bazoloba nino non bon soki nazui eloko pona benga bandime bele baya kosambela ezakisi ya koboma bato te de nzambe aza incapable na puissance na ya benga bato baya kosambela il faut kendo simbela nzambe kisi po bandimi batonda ebele na kati église les siècles présents nyonso tu wana nini ba convoitise de la chair on a fona comme parmi les grands hommes de Dieu de ce pays ba prétendant grand homme de Dieu boza grand en quoi qui vous a dit que vous êtes grand nana ebisi bino boza grand sokoza na église ya 12 000 membres ndoza grand sokoza na chaîne ya radio na ya télévision osala ka ba voyage aux États-Unis osala ba voyage en Europe et partout ndo loboza siko grand non c'est lui qui est grand devant Dieu eza moto ya tambola kana vérité abanga kanzam même à une église na Kimbaseke il y a 12 personnes mais ceux qui ba bongola motema kati na solo devant Nzambe aza grand
koleka yo moto za église à 12 000 membres mais osangisa église wana na masolo ya molili na kati. Alobi tout ce qui est dans le monde abandi koloba les convoitises de la chair. Alléluia. Abakisi les convoitises de la chair. Abakisi ami balé la convoitise des yeux. Keba na miso oyo bilulela. Miso ezotala, miso ezomona, miso ezofungola yango, soki o calculer miso no très bien te, miso yo likolo ya kolula, ekoko tshopenda ko yanganga. Miso likolo ya komona bandako baninga batongi, soki o kangi motema te o mizuela oyo nzambe ezopesa yo, likolo ya miso yo moni bandako bato batongi, miso wane koyi kotinda yo pe kendo simba biloko yo potonga. Azote ya batu Mate ya batu ezolanda na ebi ke évangile oyo ekoma mwa pasi ete ya makalisusu mingi te parce que basakoli nyonso bakende na évangile ya kokomisa bato na lokoso ya bomengo ya mokili oli église ya enseigner bato bakeba mingi kwa attaché vie na bango na ba bien matériel église kutu nde ye ko bakisa sikoyo ba convoitise na kati ya bandini côté ya bato mituka côté ya bato mapango côté ya bato ba voyage à poto côté ya bato mabala église olite ya bato royaume tout d'abord biloko nyonso netikale kopesa masima mais église ekomisi liboso priorité de ba bien matériel. Balobi le convoitise de la chair. Deuxièmement, babengi la convoitise des yeux. Keba na miso na yo. Soki makambo zomona na miso na yo, écoute na renouvellement ya intelligence ete makambo ebele zomona na miso ekoyi kolati so makanisi oluki ekoma lokola ye pe soki moye monani te bayebi so kende à droite, kende à gauche, sala boye okoma nango osali. Eloko nini etindi yo les convoitises des yeux. Na ebite soki tozo yokana, nazo pusana. Na sima convoitise des yeux, aye koloba, et l'orgueil de la vie. L'olendo, peuple moko en Afrique. Oya leki l'olendo koleka congolais, azate congolais très orgueilleux. Parce que Bible lobi bato bayebi nzambe bazalaka humble. L'humilité précède la gloire. Et la gloire est bongaison à kake pa ya créateur. Biso ba créature photos en abiso humble kak. Remettons toute gloire à celui qui est digne de recevoir la gloire. L'orgueil de la vie de l'oko tondi na mboka na biso. Komi tombola, komi kumisa, komi dondoa, kibongai, yoko kani na ngate, we ngate na palais ba 5 niveaux. Oui, bien na ba 5 chantiers na zo salisa. Oui, bien bana na nyonso batanga na poto. Oui, bien na ba chambre froide na ba magasin, na zala ba compte na banque ya ba millions. L'orgueil de la vie et tu n'emporteras rien les jours de départ. Nyonso zo tout à tol orgueil ya biloko mokili. Mokolo kende ko mema pe loko te. Tu n'emporteras rien les jours de ta mort. Les convoitises de la chair, les convoitises des yeux et l'orgueil de la vie. Congolais a très orgueilleux. Kibonga et l'équibiso. Moto nyonso alingami mona kaka za danger. Moto nyonso alingami classé kaka number 1. Donc moto alingati kalasima azate. Menzambe lingaka komi kitisa. Bible zolo bato si milliers liboso na ye paye moko akotombo la biso. C'est mieux na pesa yo verset yango. 1 Pierre chapitre 5. Et le belabiso verset moko 7. Et le belabiso loko ya bien. Je dis bien 1 Pierre chapitre 5. Et nous allons prendre le verset 6. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Alors, bibomi kitisa liboso ya loboko na ina nguya, pe moko ye moko akotombola bino na tango ye moko alingi. Congolais lingi te. Congolais lingi kaka bakombo, ba Congolais balingi ba titre. Eza na l'église basali anzam.
pasteur ko benge frère te atomboki. Pourquoi so benga frère? Ou ebite que naza pasteur. Bongo pasteur azanani. Aza frère te. Yuka bakombo nga number 1 nga fumu na bao nga mokonzi na bango nga songe ambeli nga ndeboye nga ndebo. L'orgueil de la vie. Lolendo ya biloko ya mokili lipombo komi tombola komi kumisa komi lakisa komi yeisa ke yondo za danser ezana litomba nini ezana valeur nini ezana kembo nini bazolo banabiso likambo ezali ya convoitise de la chair, convoitise des yeux, l'orgueil de la vie, l'olendo ya mokili. Ato sombi combien de mapango? Eza oyo nzambe apesi peut-être ozwa mingi pesa nzambe moto apesi bangote bayibi nde koyiba bayibi nde soki balobi batela ba bulletin de paye na yo salaire yo zwaka normal na fin du mois yo kokoma na bandako yo zanango yo kotondisa mituka na garage ne toza nango wana orgueil ya vie na bomengo ngo bozosana ngo orgueil eza bomengo bozuna ba voix normale te bomengo ya nzela ya nyamu nyamu nzela ya mabe ya muyibi nzela ya kotika bato mosusu basouffrir bino bosakapare na bomengo wana nazoya nazoteya ne vous conformez pas au siècle présent. Bien-aimé nalobi nani apesaki biso recommandation wana eza Yesu Kristo mena monoko ya Paul na ekotuna motuna ya mibale à qui la recommandation a été donnée. Paul a zopé sa recommandation na bato nyonso te, mais Paul a zopé sa recommandation na baye oyo bandimaki liloba ya Nzambe bakoka ko se conformer na bizaleli mokili oyo te. Parce que Jésus-Christ nous a tirés du monde. Nous ne devons pas marcher comme le païen. Merci. Ce chapitre venu. Tout en Éphésiens chapitre 4. Verset 17. Il va nous enseigner quelque chose de bien. C'est toujours l'apôtre Paul qui parle. Sois béni. Cet homme a beaucoup parlé. Éphésiens chapitre 4, 17e verset. Et nous allons lire 17e jusqu'au 21e verset. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est ce que vous ne devez plus marcher comme le païen, qui marche selon la vanité de leurs pensées. Ils ont l'intelligence obscurcie, ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur, et a perdu tout sentiment. Ils se sont livrés à la dissolution pour commettre toute espèce d'impureté jointe à la cupidité. Verset 20. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ. Si du moins vous l'avez entendu, et si conformément à la vérité qui est en Jésus, c'est en lui que vous avez été instruits à vous déplier. 22. Eu égard à votre vie passée, du vieux homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses, à être renouvelé dans l'esprit de votre intelligence et à revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu, dans une justice et une sainteté qui produit la vérité. Paul a appelé ça qui recommandation yo et pas une Christ. Alors voici ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est ce que vous ne devez plus marcher comme le païen qui marche selon leurs pensées. Bato yo balobi bandimeli nzambe bakoyi kotambusa vie na bango lokola bapaka note. Il faut qu'il y ait une différence entre ceux qui prient et ceux qui ne prient pas. Entre les chrétiens et les païens, il faut quand même une différence. Mais la confusion aujourd'hui, tout ce monde a différence entre bato assemble et la canaba païen. Ceux qui te lobby, tous ça déjà ba Christo, biso to koyi ko se conformer na siècle présenté, ba pagano na babar, biso pe na babar.
Bapagano na bapatalo ya taille basse, bayembi ya l'église pe na bapatalo ya taille basse. Bapagano batoboli matoi, bamisien chrétien pe batoboli matoi. Bapagano batongi suki bana mibali, ba chrétien pe batongi suki mibali. Mais non. Il faut différence ezala. Tout se conformer na siècle présenté. Biso photos à la différence. Nous devons refléter l'image de celui qui nous a appelés. Il nous a appelés afin que nous soyons des modèles. Nous soyons la lumière du monde. Nous soyons le sel du monde. Mungwa mosala nina mokileza kosala nini. Kopesa goût. Mwinda mosala nina mokileza kosala nini. Kongengisa. Bato yo nzambe bengi biso esengeli tongengela nde bapagano. Topesa goût. Topesa bato pose ya kosambela. Tango bazomona ndakisa na biso. Pe bizaleli na biso. Mais biso lelo. Olie biso nde tozala bato yo toko influencer le monde. Mais lelo siko les chrétiens sont influencés par le monde. Aujourd'hui les hommes de Dieu sont influencés par le monde. Basali ya nzambe azotelema ko témoigner ba bien matériel. Nano na mona te na gouvernement ya Fachi ezala ya rais. Un ministre le kana télévision bando tout atolo ya banda kwa zanango to bilamba somba ba païen. Des païens mais jamais ministre. Ale kana télévision ba yamba ya bando kumisa na za premier ministre congolais on a kende les États-Unis na rula kana voiture songolo na sombaka sapato songolo bien aimé mais likamba ko kama ba oyo ba benga bi basali ya nzambe bazo kumisa mituka ba okumisa bambongo ba okumisa bandako bazo yembe la biloko ya mokili nazalaki na makolo na komi na motuka yango nzembo yango nzembo parce que il y a des païens azali pe na makolo komi na motuka témoignage ya liboso ezana no ba bien matériel to komi na ngote. Jean-Baptiste n'a pas témoigné le bien matériel, mais Jean-Baptiste a témoigné le Christ. Véritable témoignage, Zangaï n'a témoigné que nga nazalaka mo melibangi ya kosakanate. Tango nazokola nazalaka ndumba, nazalaka moto désordre ya kosakanate, mais Yesu a façonnanga. Yesu salanga, Yesu tayanga, lelo bangi etika vinanga, lelo kindumbe etika vinanga, lelo makamoma betika. Voilà le témoignage, la transformation de votre vie, le renouvellement de votre intelligence, la nouveauté de votre vie. C'est ça le vrai témoignage. Que vous ne témoignez biso, nazalaka locataire na commune andako. Non. C'est trop bas. C'est trop bas. C'est très trop bas. Bandeko télévision zala kangonga oye pesa mela kinga lelo nazo kende kopusa na pona chité na yaki côté ya ne vous conformez pas au siècle présent po bandibi pe ba se conformer na siècle présenté et sengela ki évangile o ezote ya mana église et déconnecter biso na ba bien du monde. Mais lelo évangile ezande focalisé na ba bien du monde. Yako sambela okoma na motuka, yako sambela po bala, yako sambela po te, yako sambela po yamba Yesu, yako sambela po bongo la motema, yako sambela po yamba bokonzi na nzambe, mabala, mibembo, mituka ezaba matabisi nzambe ko pesa yo na sima, ben matériel e cause la sujet principal. Ya boye ina biso pa ya nzambe te. Évangile à Congo eza mal prêché. Nous avons présenté le matériel au lieu de présenter celui qui donne le matériel. Moyembi moko ya kala, moli monepe me pa ekende. Ayemba, alobi ba kumisi biloko ya mokeli, kasi mokeli na yango te. Ayemba, alobi ba kumisi biloko ya mokeli, kasi mokeli na yango te. Donc il va témoigner nzambe kolo makambo, bango bazo kumisa nde bandako, mituka, mapango na biloko songolo. Ça ce n'est pas le vrai témoignage. Paul Azolo Balamokanda Moko. Alors, tant on a se présenté que pas inabino, je n'ai pas voulu vous présenter une autre chose, mais je vous avais présenté Jésus-Christ est crucifié. Basali Nzambe et l'okotoko présenté pas yabandimi, ezande évangile à royaume, évangile à repentance, évangile au continent d'Abatoba yamba Jésus-Christ mabalas. Na la benga ka Jésus-Christ aza chèque blanc.
Soki osozwi yo moko okoma mota na yo lingi na kati. Kati reçoit Jésus. Alobi na mokanda na Romain, Paul alobi na Romain chapitre 8, verset na biso 32. Alobi Dieu qui n'a pas épargné son fils, mais qui l'a livré pour nous. Nasuka alobi. Est-ce qu'il y a kopé sa biso biloko nyonso te na kati na ye? Na no mwana na ye na likinda kabeli biso. Bon nzambe po apesa nga eteni ya mabele na somba. Ekoma lopango na nga koboya kopesa nga. Banda liboso na koyamba Yesu. Biloko nyonso etikali. Nzambe apesa ka bato lokola matabisi. Bien-aimé bauti kolanda. Yo mene Joko Sandalaka motondeli. Le coq révélateur mosakoli atongo. Basoso ya liboso. Bakokola l'évangile la ville ya Kinshasa awa. Na bafula ko uta na bakingasani kuna. Bisoto okota na bafula ba MB. Bisoto te na basteka. Bisoto te na ba OTCZ. Biso batoto telemise évangile na wenzabike kolele koma gare centrale. Bisoto telemise évangile na boulevard du 30 juin na galerie Albert. Pembeni ya galerie présidentielle. Na poste ya monene. Na direction générale ya contribution ya ba impôt awa. Bisoto telemise évangile na marché central. Na Rwakadingi kuna na koya Bokassa. To telemise évangile na Matete. Na CNZT na place lelo batia station pembe na parquet ya Matete. To telemise évangile na Royal kuna en face ya immeuble intelligence. Toza ba sakoli atongo ba pilier bana nzambe malamu o ba kotisa sango malamu ya libanda l'évangile public. Eza message oyo biso to yambaki pa ya idina bala pe tozwa ke pakola miwana ya kobima libanda ko sakola sango malamu. Merci. Moté ya lekaka chaque samedi ko banda 17h à 18h awa na le Phare TV. Soki osepeli na mate ya motei ba numéro zawana ko ikobenga ozana préoccupation ozana motuna eza invitation ozana besoin ya ko soutenir même évangile parce que nous avons besoin de matériel. Évangile eza nango gratuit. Mais l'évangélisation, ça a besoin d'un bon. Parce que télévision, tozo le kawa, espace et avidité, nous payons. Donc, ce qu'on s'est payé, qu'on s'en gabiso, okoyi kobenga, opesi contribution, notre fouti espace, tant que tozo te ya net, na ote ya boy, batebele, so ki ba yoki ba bongoli motema, ba yeba fouti la kinga émission, oyo, nzambe kozanga te, kopambo la bango. Olingo mona motei, bureau nanga ezana avenue du commerce, numéro 64, croisement plateau, commerce. Na galerie du marché na premier niveau na local 23-2 sokolobi nazoluka apôtre Joko Sandalaka na kanisi moto nyoso kotuna ya kolakisa yo parce que naza motei ya zando banda kala pezando eza place misala na nga nyoso na sala kakuna na yebani kuna lokola mosakoli na katikati ya zando ya monene olingi osambela na biso to sambela ka chaque lundi chaque mardi chaque jeudi chaque vendredi, na avenue Lakimwero numéro 14, croisement Kassai, na Salisiki, tozalakawana lundi, mardi, jeudi, vendredi, 17h30 à 19h, tozalakawana pe chaque dimanche, kobanda 8h30, tikokoma 12h30. Tala eloko tozaki na posa, na kei kopesa matonde pa ya nzambe, oya salanga ndingisa, nazala motei na mboka oyo, na kei kopambola, bana nyonso ministère international d'évangélisation publique obatia kamaboko pote mission à la permanente bana ya conserve comité de soutien pour l'évangile nzambe pambola bango ko bandela papa na biso Charles papa Léon maman Chantal maman na biso José sœur na biso Fatou Bozé Belé papa na biso Stéphane nzambe kanisa bino ko pambola bino nyonso bao botia kamaboko pona émission à la permanente na kobosa na te ko pambola oh, soki lelo bato azobenga ba mentor na bango ngai biso to benga ki na tango akala bapa o bakambaka babotaki biso na molimo Paul alobi ata bozala ba maître combien mais je suis votre père qui vous a engendré nazo pambola papa na ngai Fudi Muse Fudi Angoma mosakoli oyo atangisanga alphabet ya Bible na pamboli papa na ngai pe kopese merci ndenge atombo maki ko banda dimanche ya kiti na église nenge to consacra ki 3 pasteurs mpaka se déplacer ki koya pona koya ko honorer mosala wana tikanzambe wana apambola yo pe mama na biso Rose na kei ko pambola libota nyonso nzambe biki selangai yo mene akolonde
Stéphane Djoko mitungisi na santé na kaka na ndenge nga nazotelema na évangile koko nango zozwa guérison na kombo na Yesu Kristo santé na yo ezala rétabli na pamboli bana nyonso assemblée de l'unité spirituelle chrétienne na pamboli paroisse Matete pasteur Etanzi pe papa Séraphin pamboli la Kimwero berger na pamboli équipe nyonso ba papa na biso Cyprien papa Roston papa na biso pasteur Chilulu papa Gelei na keko pambola na Kingabwa ekofope papa na biso Lolambe na pamboli Masina kuna papa na biso Landu Mangenga pe papa na biso Lasi na Kanisi papa na biso Mwendela kuna na mama na biso Yonkai kuna na Mikondo na pamboli papa Mboyo kuna na Monga Fula na bosani te ko pambola papa Deni kuna na Makala bisika nyonso nazotanga eza bisika paroisse ya unité spirituelle chrétienne ezwami nzambe pambola pasteur Abel nzambe a consoler na matanga uti kozwana liwe ya papa tokozala biso nyonso ensemble merci tobandaki na nzambe pe tokomi kosuka na nzambe bato nyonso balandi biso soki okozala besoin kobenga motei sima mate ya benga tokosolola nayo nzambe apambola ba nyonso basambelaka pe pona biso parce que ata boko contribuer mais lo sambo na bino eza penda la bienvenue parce que soki bozotia biso na maboko ya nzambe ngolo ya nzambe ane ko banofungola biso ba révélation poto sakola makambo ekopesa bomoi epai ya peuple na ye ngana sambeli mosatu nzambe ya bikolo topesi yo merci esepelisaki yo na poko alelonga nazala motei ongala lobi na yebike molimo mosatu moto elobi kati na nga tika maloba ngo esala mosala kati na bato na yo to sala effort to boya ko se conformer na siècle présent ba convoitise de la chair convoitise des yeux et l'orgueil de la vie et longwana kati na biso mais to yeba koloko discerner volonté na yo pe to sala yango po milimo na biso ekoka kobika nzambe pambola mboka tobotama Congo olingai Congo ezala territoire na biso tala est na mboka na biso eza menacé nzambe sunga défense ya mboka na biso armée na biso défendre yango tozwa victoire parce que o défendaka toujours ba cause juste biso to violer frontière baninga te mais nzambe likolo ya bomengo pesa biso elati mitema likunye pa ya bato bakota na mandoki po basakapare ne teni ya mabele na biso nzambe ya kimbangu nzambe ya bakoko na biso telema zongisa bitumba wana place euta pe zongisa superficie ya Congo mobimba ndenge tozwaka lipanda tosambeli pona kumu monene ya mboka na biso Félix Tshisekedi Tshilombo nzambe pesa ye mayele pusa pembeni na ye ba conseiller ya malamu ba kopesa ye conseil pona koluka bien-être ya peuple ozala nzambe ya gouvernement na biso baye ba kosala misala pona koluka bolamu ya peuple ozala nzambe ya parlement pe ya sénat ba voter mibeko koluka bolamu ya population po ba sepela ozala nzambe ya sécurité na biso civil pe militaire obosana te kolo ba église ba assemblée pe ba ministère osopa molimo mosatu kati na mangomba basali na obate ya liloba na nzambe ya bosolo o ekolo na bolingo boyokani pe bomoko kati na mabota kanisa babeli na bambeto pito na ba polyclinique pe na ba dispensaire ebele bazobela na bamboka na ba fin fond du village et pa bazobela pharmacie kuto ezalaka te yezo tindaki liloba na mosika pe mosali ya mokonzi basoda bikaki bipai bazobela bazwa guérison na kombo na Yesu Christ ebele na ba prison pe na ba kaso baza ba innocent nzambe telemo défendre ba cause na bango o baza ba innocent baza la libérer ba o basala ki mabe bazwa etumbo ya mabe na bango pe soki ba ko se repentir obimisa pe bango merci kolo pambola ba basunga ki biso po émission ete ama pambola pe bato basala ki na régie o kanisa directeur oyo aza PDG alefar o kanisa ba directeur nyonso ezala ya programme papa na biso David o kanisa directeur technique papa na biso papa na biso Mangala o kanisa papa na biso Diakweni o kanisa papa na biso bilenge nyonso ezala Claude ba nyonso bazosa na régie nzambo pambola bango to bandaki na yo pe to sukisi na yo tika ngolo ya losambo yo sali na pokwa lelo e pambola peuple na yo na kombo na Yesu Kristo amen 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 kolo Yesu apambola bino na kombo na Yesu soyez bénis bonté